Etats-Unis na bayi molongo bayike balaki kopesa milliard moko na ndambo ya badola na bobateli zamba enene ya bassin ya Congo. Bakambi ba bikolo bazali na likita ya ONU mpo na climat COP26 na Glasgow na Ecosse. Pape François asengi na bakeli minduki kotika kosala bibundeli na misa ya bawa na malita ya bamapinga ya France na Rome. Papa wa Roma amoni ete bitumba bizali koboma bana na mokili. Bagarde presidentielle na Republique centrafricaine babeti masasi na basoda ya Egypte bazali na mapinga ma ONU. Zomi kati na basoda bakimia baye batikali na poso mibale yambo ya kolongwa kuna. Bakambi ya Ethiopie basengi bavandi na bango kokomisa minduki na bango mpe komilengelela na kobatela ndako na bango likolo ya bitumba kati na mapinga ma mbulamatari na batomboki ya Front ya liberation ya peuple ya Tigre, bitumba bingali makasi nzinganzinga na mboka Kombolcha.